Alléluia. Mi ozowela plaisir ya nzoto. Ozosepelisa nzoto nasepela on vit qu'une seule fois. Donc ozo préférer âme na yo ke na lifelo. Basi bakoma wana na cimetière que ton corps repose en paix. Oh, alléluia. Amen. Na cimetière na bakoma que son corps repose ba tie na ba whisky, na ba Jack Daniel, na ba nyonso ba tie leo na na cimetière. Ba bi que ton corps repose en paix. Bakoma ni que ton âme repose en paix. La vérité maka mokolo suka ngo. Amen. Et comme maka ma âme, et comme sous maka ma corps tie. Alléluia. Boyo ozo sala sikoyo eza pona âme no pona corps na yo. Corps otika na cimetière. Mais âme no okende reposer wapi? Celui qui donne la grâce, c'est le prince de paix, Jésus-Christ de Nazareth. Oyo ozo négliger sikoyo, ye nde moto agarda ba âme. Ye moto apesaka kima na âme. Est-ce que âme no ozwa pe, ozwa pe? Bien aimé, ntango Nzambe aza komimonisa, totya grodo te. Alléluia. Omoni nzoto oyo, aoyokisi yo soni. Ya kotika na cimetière. Alléluia. Amen. Kolanda ba masta te. Biso biso tozala awa après kana ozala na Bible. Na nga na bima ndenge. Ka nde na loyingi oyo. Nga pe naza yoka ndenge wana. Nga na Bible. Bakanga na 50 wana noir na ba na ba douane mais na Bible na nga. Eh nga na nga nazaka na mesure kobimisa nga na bima te. Le salut est individuel. Alléluia. Sauf qui peut ndeko. Biso mosusu to se sauver ndenge wana. Kolanda loyinga ba masta te. Oyo ba masta kolanda bango te. Toyaki mboka mboka ndeko. Tokufa mokolo moko te. Alléluia. Nakanisa su mère Malwa. Nakanisa Kabosa. Beaucoup nakanisaka. Tosola mpe bien ko. Totika ko se voiler la face. Si si. Bakobosana yo. Alléluia. Te te bakobosana yo. Okanisaka tous les jours te. De temps en temps. Tosola bien. Ata type wana boza na ye akozwa masa na yo. Alléluia. Omoni mwasi akozwaka masa na yo. Omona bango te mibali bakuna bamasa te. Baza kolia mpe na motu wana. Alléluia. Oh, tosola eya vérité. Alléluia. Le salut est individuel. Alléluia. Amen. Sauf qui paye bien aimé. C'est l'occasion de demander la grâce. Yango poko alelo epesameli yo ndeko. Senga grâce wana. Alléluia. Yo moto oza na besoin roi. Nzambe aza na besoin na yo te. Alléluia. Parce que biso kasi ondinga Nzambe aza na besoin na biso, aza na besoin na biso te. Po ye atiaki yo mpo na mokili, mpo osala gloire na ye. Atiaki yo mpo na mokili osala osala nkembo na mi ozosala yango te. Sikoyo utilité eza nini? Il faut senga grâce. Alléluia. Manso okataki mission na yo, senga grâce. Yango bien aimé na pokwa lelo. Soko yamba na Yesu comme Seigneur et Sauveur, te occasion yango oyo. Alléluia. Yango nasala prière oyo ndeko na ngai. Opesa opesa bino na Jésus. Na anima ye bokula akokufa. Biso mosusu ya petit bapire pe tondima te viala akokufa. Tobi 100% star makenda. Alléluia. Ba succès viala sa yo mosusu osala yango te. Alléluia bien aimé. Amen. Yango tozalaka distrait te. Occasion epesameli biso yango oyo. Jacques Daniel ekosa yo te. Jacques Daniel moto asala Jacques Daniel abanda yango. Jibe ekosa yo te. Alléluia. Amen. Soki mpo baepli ekosa yo te. Alléluia. Soki mpo osweni mpo biso mpo tozala koswena. Soki mpo osweni ekosa yo te. Alléluia. Amen. Ah, soki obengi mpe mwa nini? Obengi mwa kuya ekosa yo te. Soki obeti mpe mwa koki, ikoki ele ekosa yo te. Alléluia. Mpo ekosa biso mpe. Toyoko comprendre que eza vanité de vanité, poursuite du vent. Eza te bamosusu tosala mwa coopération mozala mwa 10 tonnes na poche oyo eza danger te. 5000 ekosa yo te na 10 000 na 2000 wana. Alléluia. Mwa saka Gucci ekosa yo te. Onga na beti pièce, pièce wana ekosa yo te. Alléluia. Pièce wana ekotika, ba pièce beaucoup etikala wapi? Ba pièce beaucoup etikala. Ba pièce wana ekotikala yo. Il faut sauver âme na yo. Alléluia. Yango yango occasion epesameli yo ndeko. Kobukana te, koyoka soni te. Ata na kuzu ya ndima. Alléluia. Biso tozo ndima na kundele pe tobima. Hotel ba masa eh nga nalanda Yesu toki. Mbele loto ala boloko ni so la frère so côté nini. Eh nakoma na vie kitoko. Alléluia. Amen. Bien boye. Na ozonga te. Alléluia. Nesi biso na oya te. Via kitoko pepele tranquille. Na banga zumbila te na monsieur le policier. Na ngana osala na quai des orfèvres comme susu. Nakoti na quai ah bakabu tokota yango. Na kesi na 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 bureau na 8 na mati na bureau na eh Nzambe. Oyo kama tokokotisaka place oyo. Awa ozalaki na menote ka oya na quai des orfèvres. Quai des orfèvres mokota wana eti pete boye. Ah te aza malamu. Alléluia. Amen. Na Yesu Masiya wana. Casier judiciaire elongwa. Okoma casier judiciaire vierge. Ka yo moto akolongola casier wana. Biso ba casier ebebaki na mboka oyo. Yesu Masiya aza elengi. Alléluia. Amen. Yesu Masiya aza goût. Nazo proposer une place ya bien. Na masala bino, na yebi na bino. Kote na kenda kota malamu. Alléluia. Yango boya kote, kote makambo ya ale. Awa nde makambo. Po bozo benga mikolo, makambo ya kote. Kuna makambo eza te, kuna eloko eza se kufa. Mboka pe pierre ekota. Alléluia. Amen. Ko pe sima pe sute. Okolekisa pe mutu te, ngwazo akota. Amen. Amen. Ngwanza akota, ekoma na ngwanzu na ngwanzu poto. Bango bafinga bana poto poto botanga bo poto ekoma poto poto ekoma ngai. Boloko eza te, tokosa to se voiler te. Mbongo esila, alléluia. Amen. Kima na Yesu, alléluia. Nzambe arestauraka, akozongisolo makambo, alléluia. Makambo wana olingaka ezalaka na Yesu, alléluia. Biso mosusu babengo basimbi kisi kisi te, eza Yesu. Kisa kizwa, kisa kitoko yebi. Yaka na Yesu, ozala na kimia, makambo mpe kozala. Alléluia. Amen, amen, amen. Yango occasion yango epesamelo ndeko oyamba Yesu comme Seigneur et Sauveur. Oko répéter après la prière aussi, s'il te plaît. Seigneur Jésus, je crois que tu es mort pour moi et tu es ressuscité pour m'accorder la grâce, pour me donner la vie éternelle. Aujourd'hui, je t'accepte comme Seigneur et Sauveur. Je te donne ma vie. Conduis ma vie. Ce soir. C'est pour ça que je t'acclame. Alléluia.